الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول mingi bayobaka yango parfois bayebaka ntina nango te mosu barépondaka parfois mais bayebaka ntina nango te. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, puisque prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayaki akuti groupe moko boye ya bamusulman bavandaki na banon musulman na banani apesaki bango assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, alobaki kimia mpe bomoto ya nzambe ezala na bino. Donc إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد nalobi solo lokumu ezali kaka ya nzambe tosengi libateli kaka epai na ye pe tosengi bolimbisi contre mabe na biso tosalaka moto nzambe agide na nzela atie na nzela ya malamu mutu moko ta koyi kobungisa ye pe moto nzambe abungisi mutu moko ta koyi kozongisa ye na nzela ya malamu. Nalapi ete nzambe mususu azalaka te kaka Allah pe nalapi ete Muhammad azali muumbu pe motindami ya Allah, donc azali prophète to muumbu ya nzambe pe motindami na ye. Nalobi bino baye o bondimi bobanga nzambe na bobangi moko ya solo bokufa te kaka na ntango ozali bandimi. Pe nalobi lisusu bino batu bobanga nzambe oyo akelaki bino kouta na moto Adam, kouta na moto moko wana akeli molongani na ye pe kouta na bango mibale akeli mibale ebele na basi ebele bobanga nzambe oyo akotuna bino abondeko na bino oyo bozali na yango, c'est-à-dire tozali bandeko biso nyonso bana ya Adam. Pe nzambe alobi lisusu na verset na oti kotanga alobi bino baye oyo bondimi bobanga nzambe pe bolobaka maloba ya malamu, maloba wana ekobongisela bino misala na bino pe ekolimbisa mabe na bino. Alors nzambe alobi na kati ya Coran ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. alobi kati ya bilembo na ye to ba miracle na ye akelaki basi kouta na bino po na bino po ete bozala na bango pe atiaki bolingo kati na bino wana ezali bilembo po na bato bazali kokanisa. Donc nzambe akela basi po na biso po ete tozala na bango. Donc pour na olakisa ke basi bazali basungi to balongani oyo biso tozalaka na bango ezali parmi babilembo oyo nzambe ayebisi biso na kati ya Coran. Alobi na verset mosusu alobi wa min kulli shay'in khalaqnahu zawjayn la'allakum tatafakkarun. Alobi
eloko nyonso tokila yango mibale ntango mosusu bakozala na makanisi. Donc nzambe asala bacouple na kati ya mokili. Na verset mosusu alobi lisusu totindaki baprofete mosusu avant yo mpe totielaki bango balongani mpe na descendance. Donc nzambe atindaki baprofete mosusu avant prophète Mahomet. Baprofete wana mpe babalaki mpe babotaki basalaki descendance kimia mpe boboto ya nzambe ezala na bango. Donc kobala epa na biso na kati ya islam ezali continuité kolanda toujours etinda oyo nzambe atinda biso na babuku na ye mpe baprofete basala yango avant prophète Muhammad eza eloko ya sika te. Alors yango lelo tosangani po ete tukoka kokokisa bosangani ya ndeko na biso Anas na Kati. Donc eza eloko ya sika te. Yango na ngana tuna ba responsable côté moi si bazali bandeko na ye côté mobali pe bazali donc logo ande tozali na kati ya islam bino boko déléguer mutu moko na kati ya islam ye muta koloba na akozwa parole na bino ye muta koloba yango ndenge moko pe baboti ya ba responsable côté mobali ba ko déléguer ba musulman parmi ba musulman biso oponaki ye lokola abala déjà na famille wana bo pesa ye parole ye muta koloba na compte ya na bino na parole na bino muta kolobela bino parole côté avant bango bazo ba parole na fo bino de bo pesa bango parole permission quoi ba ko lobate soki bino ko permettre bango te beso bondimité parce que babala mona mutu te soki bango ba bani balingité o ko lobela mona mutu te soki bango ba pesa permission te est-ce que vous permettre le droit to ba musulman ba lobela bino malobo ba loba bino boyoka et puis bino ba ko pesa permission. C'est normal, il faut que sa permission, sinon après, vous allez. Bon, si tu es pas qui on a été, donc on a beau expliquer, il y a droit à parole, comme ça sera beaucoup mieux. Yo, je parole, net au Koloba, pas la banque. Nous coupons parole. La bénédiction, la bisogna surtout. Alors, il n'y a pas de problème. Tous alliés à Pona Yango. C'est quoi, il y a Anas. Pona dot au soleil, moi si naïa singa ki au dot, boyoka na ki bosola ki, yango ezali a, ayebi nyonso. Azali wapi, ye. Eza yango ha. Nous allons porter parole, nous allons faire parole. Si vous avez libala, et pas y a moto va faire parole, pour senga libala. Na miso ba témoin, nous va nous bazaba mona ke asenga ki, osengi libala na compte ya Anas, osengi libala pa na ye. Batu nyonso ba yoki ndengo senga libala. Ye wana. Yo ko senga libala okoloba na ye. Balisa ngai na permission ba pesi yo balisa Anas frère Anas na permission ba pesi yo na senga libala pa na ye akondima na balisi yo na permission ba pesi ngai na balisi yo sœur Kati boye yo senga libala biso to yoka ke senga libala biso pe to yoka ndenge bandimi toza ba témoin to yoka ki pe to mondi ndenge donc yepsa kimia nzambe zara na bandeko na biso nyonso alhamdulillah rabbil alamin tusepeli mingi ndenge toyaliawa po na kati na biso ya musulman libala ezali eloko moko obligatoire ke mobali nyonso a partir ya âge ya 25 ans akoki kobala e lelo ndenge oyokaki mama utakotanga verset nzambe alobi na kreye mwasi na mobali bavanda esika moko na tie kimia na tie amour na tie miséricorde okesu na verset mosusu nzambe alobi la femme elle fait l'équilibre de l'homme tel que l'homme il fait l'équilibre de la femme. Yango lelo na kombo ya ala tabaraka otala tosengani ndeko na biso ya Anas toye kosenga libala na famille ya mama Kati pona soki bino boko accorder biso tosala libala nyonso pase epa na biso na islam ngeloba makambo nyonso kosala na mwasi na yo il faut ezala de pair shura il faut kosala shura na ye
koyeba nde kovanda na ye parce que meilleur ami ya mwasi ya mobali eza mwasi na ye. Amitié sukaka na libanda mais libala ekontinuaka ntina ndako. Mwasi na mobali baaka na secret moko, c'est-à-dire soki okutaki na bien osololaka na mwasi no bien, nzambe akotia bénédiction. Deuxièmement eyali kolobaka ntango oza mpe na mwasi na yo eza loka boka na ibada. Yango lelo quand il y a un souci na kati ya libala il faut koya koluka besnet biso ba témoin toluka kimia ezala. Donc discussion na kati islam divorce nzambe alingaki yango te ntina nde bako accord. Yango lelo toye na nzambe na prophète na biso toye kosenga libala na famille ya mama Kati soki bino boko accordé biso yango. Mais ko soulever deuxième cas ya likambo ya dot. Dot ndenge ya lagi la première fois ezali bien ndenge tosalaki nde famille esengi. Mais dot oyo ndeko na biso azobala mwasi na ye eyalaka mwasi asengaka mobali na ye eloko oyo ye alingi na vi na ye po ezala lokola assurance na ye na kati ya libala. Donc c'est-à-dire soki olingi akosenga ndako, soki olingi akosenga voiture, soki alingi akosenga lutu, soki alingi akosenga verset ya Coran, soki akolingi akosenga kitabu. Donc nyonso eyali mwasi ndenge asengaka. Yango tolingi quand même kosimplifie makambo wana mpona ke inshallah nzambe atia bénédiction na ndako oyo bavanda na kombo ya nzambe na prophète na biso. Yango tosengela bino ya famille, soki nzambe yali tosengi libala epai na bino mpona ndeko na biso abala tobala mama Kati. Inshallah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nandimi Anas Bakalawak abala mwana La na permission ya famille ya biologique. famille wawa abala mwana na biso. Na kombo ya Allah subhanahu wa ta'ala na sa rasul sallallahu alaihi wasallam. Donc na kanti biso nyonso nde tozali ba témoin na ba famille tomoni ndenge basengi libala pe ndenge libala endimami esalami na ndenge kobomba mape kobomba mate ndenge nyonso likambo nyonso esanga etangami. Donc tosenga na nzambe a bénir bango pe asangisa bango na ndenge ya malamu a épargner mabe nyonso ezali pembeni na bango. Comme conseil tokoki kopesa mobali ezali responsabilité oyo azwi liboso ya nzambe pe liboso ya bato esengeli akoka kokokisa yango asuka na nzela te. Mobali azala responsable ya mwasi asala oyo nyonso nzambe atindi mobali asala mpona mwasi to prophète atindi mobali mpo asala mpona mwasi ndenge prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam alobi akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa khuluquhum nisaihim. Alobi ba musulman o bazali na imani ya foi ya rotonda ezali baye o bazana comportement ya malamu kati na bino baye o bazali meilleur parmi bino ezali baye o bazali meilleur na basi na bango. Donc islam etindi biso to za meilleur na basi na biso. Donc faut za meilleur ku banana na ndako na o po za bato musu baza double face libanda za mutu malamu na kati ndako waza ilongi mususu waza ndenge mususu. Islam etindi ku banana no comportement ya malamu na ndako na yo pesi mana yango obimi na ngo libanda parce que mwasi azali mutu aza pembeni na yo plus proche na yo koleka. Donc esengeli na yo ozala na ye malamu esengeli na yo dépenser na ye malamu osala na ye oyo lingi soki soit ozali na ba contact mususu ba relation mususu libanda tant ozwi ba engagement na miso ya nzambe partout oyo ozala ata ko tuya moni yo te ba nzamba moni yo. Donc oyo ba ke o se contrôler oyo ba ke na komi na ba engagement. Donc tant yo trahir oyo ba ke ezana témoin moko azomona na ndenge moko pe toye côté ya mwasi tant ozwi ba engagement oyo ba toujours nazwi ya engagement ndenge nani nzambe alobi na kati ya Coran as-salihati al-qanitati verset na posani mwa mke continuité na puisque za mwa mulai mais na tenir mingi komeka kozwa mingi na partie azolobela toujours basi alobi basi ya malamu bao bazalaka obéissante na mibali na bango pe ba mibatelaka pona mibali na bango c'est-à-dire babatelaka o ezali permis c'est-à-dire babatelaka banzoto na bango pona mibali na bango pe babatelaka ba bien ya mibali na bango kobatela nzoto na bango pona mibali na bango partout o azali kokende na absence ya mobali na ye azala to azala te mais ye moko ayebi il faut na se comporter lokola mwasi ya libala teni na yo oyo kolata eza teni oyo kolakisa nzoto na yo partout oyo kokende te. Mwasi ya libala aza na ba limite na ye mwasi ya libala asala contact na n'importe qui te mwasi ya libala avant bima akende place moko boye azwaka permission pa mobali na ye mais mobali na ye azali absent azali te esika wana mais soki atikelaki yo eloko ayebisaki yo kosala boye te même moto aye ote mobali na azata koyeba te soki otrahi osala le contraire oyeba ke nzambe amoni eza désobéissance nzambe amoni. Donc partout ozokenda nzela oyeba ke na mibatela naza femme mariée
teni na ngai ya kolata ba relation na ngai faut ezala toujours na respect ya makambo ya Nzambe eza responsabilité ozwi na miso ya Nzambe puisque soko osali le contraire oyebaka Nzambe nde azomona moto ya mokili akoki kobatela yo te akoki kosurveille yo te soki ndenge nini mais yo moko oyeba korespecte baengagement na yo ntango ozwi baengagement oyebaki ozwi engagement ya liboso ya Nzambe nsima na yango mpe ozwi baengagement na miso ya bato donc soko osali n'importe quoi otrahir nanu relation na yo na Nzambe ozwi problème na Nzambe mpe ozwi problème ofingisi famille ndenge mo mpe mobali so osali likambo mabe ofingisi famille mpe obebisi relation na yo na Nzambe mwasi azalaki pungupungu te na kati ya islam ki okokanga ye na zambo komisi ya yo okomi mpe kovanda na ye normal ozotrouve nango mpe normal ozosambela na yo okomi kovanda na mwana bato ozotrouve yango normal otelemi ozosambela mwasi alali wana obala ye te eloko moko te epuis ozosambela ozomona yango normal oloti noto amame na butu ozobelela Nzambe Nzambe nabengi présence na yo donc Nzambe yako asise na ekobo de place bosala ekobo ozobelela mpe Nzambe olioka mpe soni yo moni yango normal mwana bato ntango ozovanda na ye esengeli obala ye po soki yo osali yango te un jour yo mpe ntango obala so basali yango okokanga no bandoki te obandoki ndenge libana na ngai bazobala te non fo mituna yo banda ozobana bato ndenge nini mwasi azalaki pekapeka tokangi na nzete okomisi ya yo ozosambela mpe ozogene mongongo makasi bono biso ozosambela bon osambelaka mwana bato bande mbula na mbula o te tovanda na eglize ato ya bakopine 10 ans ekobo ozoyoka soni te 10 ans ekobo osalaka 10 ans ekobo ozosevante mpe tozala na eglize ya kopine mais 10 ans ekobo te bato bakomona odanze kaka bato balokola yo bato bakomona odanze mwana mwasi aza kipungupungu te pesi ete okangi ye na nzela ndino kobi te peti wana tozalazala na ino mwana bato ntango ozolamuka ozogene ozolamuka ozosambela yoka Nzambe soni yoka Nzambe soni kende nazovanda na mwana bato na bali ete eske so basali nga boye kosepetisanga yoka mwasi opetanga alingaka te na bala ye non soki alingi te oza mobali ozongisai na nzela soki pa boyi na ye libala lobatinga na yo osili nakovandaka na mwasi boye yozongisai na nzela oza mobali ntango yo ndima ovanda na mwana bato nabenga mabe bato oza responsable mobali azala responsable ya mwasi donc nalobi loba oyo nasingi bolimbisi mpo na ngai mpe mpo na bandimi nyonso ya mibali mpe ya basi donc libala yango esalami yango endimami na nkombo ya Nzambe na batémoin nyonso ndenge bazali Nzambe apesa bango kimia abenir bango aekarte mabe nyonso pembeni na bango na mosika Protect me and guide me to your love and mercy. Ya Allah, don't deprive me from beholding your beauty. Oh, my Lord, accept this, please. Hasbi Rabbi Jallallah, Allahu Allah. Ma fi qalbi ghayrullah, Allahu Allah. Günahı Allah'ım Allah Alemin padişahı Allah'ım Allah Yüreklerin fenahı Allah'ım Allah İşit Allah derdimi bu ahlarını Rahmeyle bağışla günahlarını Hayreyle hem akşam hem sabahlarını Hasbi Rabbi Jallallah Allahu Allah Ma fi kalbi gayrullah Allahu Allah वो तन्हा कौन है अल्लाह अल्लाह बादशाह वो कौन है अल्लाह अल्लाह मेहरबा वो कौन है अल्लाह अल्लाह क्या ऊंची शान है अल्लाह अल्लाह उसकी सब निशान है अल्लाह अल्लाह सब दिलों की जान है अल्लाह अल्लाह ربي جل الله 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 ما في قلبي غير الله
العالمين. الله الله صل على طه الأمين. الله الله في كل وقت وحين. الله املأ قلبي باليقين. الله الله ثبتني على هذا الدين. الله الله واغفر لي والمسلمين. الله الله حسبي ربي جل الله. الله الله ما في قلبي غير الله. الله الله على الهادي صلى الله. الله صلى الله عليه وآله وعلى أصحابه النبي. صلى الله عليه لا مثله أحد لا فيك لك نبي. صلى الله عليه وآله وعلى أصحابه النبي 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 يا رسولي يا حبيبي يا ملاذي يا بشيري. النبي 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 يا نبي. صلى الله عليه وآله وعلى أصحابه لا مثله أحد لا مثيل لك يا نبي. صلى الله عليه وآله وعلى أصحابه صلى الله عليه